Shalom bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. Moi, c'est votre humble serviteur, l'esclave de Jésus-Christ, Samuel Fouti. Na pamboli nzambe po na ngolo asali biso toko mati mukola lelo. E na pamboli nzambe po na vi na yo. Na pamboli nzambe po na vi ya ndeko nyonso akolanda nga. Et lelo par la grâce de Dieu, na ye kolobela biso na thème moko eza très important. Et notre thème est intitulé « Ne te laisse pas influencer par la consolation d'Elkana ». Na bandeli, na lobi, ne te laisse pas influencer par la consolation d'Elkana. Na sambeli nzambe, zambalola, topamboli ozambalamu, merci nangolo salbiso, toko mati mukola lelo, merci nangolo, osalibiso nzambe, ya koyoka suli loba na yo, ya etikete, présence na yo, ezala manifeste katikati na biso, e molimo santu na yo akamba biso e bandeleki no suka na kombo ya Yesu Christ oaza mokonzi na mobikisi na biso netolobi amen. Oui, bien aimé dans le Seigneur, nzamba lola apambola yo. Bible ezolobela biso lisolo ya mwana mwasi o babengi Ana. Ana oyo azalaki mwasi ya muto babengi na kombo ya Elkana. Elkana azanane. Elkana aza muto yo abimi na tribi ya Balevi. E kobima ye na ba tribi ya Balevi, mais abanda kofanda na espace moko ezalaki na tribi ya Benjamin. Mais espace wana ezalaki traversé na montagne ya Ephraim. Et Elkana azalaki wana na mwasi na ye Ana azalaki kana Ana te, azalaki na mwasi ya mibale na kombo ya Penina. Mais na kati ya foyer wana, il y avait un problème. Mwasi moko banda robota, mwasi mususu azobota te. Et mwasi ya liboso Ana banda robota te, mais mwasi ya mibale Penina azobota. Et la Bible précise que Penina bote kaka bana ya basi to ya mibali te. Penina abotaki bana ya sexe moko te, mais Penina abotaki bana ya ba sexe mibale. Donc nana loba nini? Azalaki na bana ya basi, azalaki pe na bana ya mibali. Oyo abotaki pona Elkana. Bien aimé dans le Seigneur, mais na kati ya foyer wana, comme bato nyonso baza formé, baza enseigné, na o etali ba sacrifice, na o nyonso etali adoration. Et mwana mobali na kombo ya Elkana, azalaki na culture wana ya kokendaka chaque année, une fois par année, kokende kobonzela nzambe ba sacrifice. Et ba sacrifice wana babane kokende kobonzela nzambe na montagne ya Silo, parce que kunande et si que zalaki olie pour na bana Israël, juste na début ya lisolo Israël, après juste liwa ya muto babengi na kombo ya Josué, ne olie wana ya Silo, ezalaki sika bana Israël babana ko sangana pona ko bondela et puis ko bonzela nzambe ba sacrifice na bango. Et Elkana epe na basi na mibale na bana oyo Penina botelaki ye babana ko kende une fois par année pona ko kende pe ko bonzela nzambe ba offrande na ba sacrifice na bango. Mais pour problème na biso lelo ezanini na ko yebisa ndeko moko na mukola lelo ke komiti kate ozala influencer na consolation ya Elkana. Et tu comprendre bien aimé Nangola Molimo Santo, qu'est-ce qu'est la consolation d'Elkana. Nazo yebisande komoro mukola lelo que na vie na yo na ba moments au traversé na ba problème ezo lelisa yo des années et des années, célibat et l'hélicio, stérilité et l'hélicio, ba maladie grave, ba maladie héréditaire, ba maladie chronique et l'hélicio na vie. Et nazo yebiso lelo que ta situation, ton problème ne mérite pas une consolation, mais toi tu as besoin d'une solution. Et c'était le problème de Anna. Et tango bazo matapo na kobonzela nzambe, bien aimé, la Bible nous précise que mwana mwasio Anna azalako lela mingi parce que mandana ye abanako nyokola ye, abanako mortifier ye. Bien aimé, totangi Bible ensemble na yo, 1 Samuel chapitre 1er. Tout le livre 1 Samuel chapitre 1er, verset 1, na verset 10e. Je lis la parole de Dieu. Il y avait un homme de Ramathaïm, Tchophim, de la montagne d'Ephraïm, nommé Elkana, fils de Jéroam, fils d'Eliou, fils de Tchophim, fils de Tchouf, Ephrasien. Il avait deux femmes, dont l'une s'appelait Anna et l'autre Penina. Et Penina avait des enfants, mais Anna n'en avait point. Verset 3e, chaque année cet homme montait de sa ville à Silo pour se prosterner devant l'Éternel des armées et pour offrir des sacrifices. Là se trouvaient les deux fils d'Élie, Ophni et Phiné, sacrificateurs de l'Éternel. Bien-aimés,
Yoka verset 4, là, au Bible Zoloba, les jours où Elkana offrait des sacrifices, il donnait des portions à Pénina et sa femme. Il donnait des portions à Pénina, sa femme, et à tous les fils et toutes les filles qu'il avait d'elle. Mais il donnait à Anna une double portion. Verset 5e, car il aimait Anna que l'Éternel avait rendue stérile. Verset 6e, sa rivale lui prodiguait des mortifications pour la porter à s'irriter de ce que l'Éternel avait rendu stérile. Bien aimé, directement dans verset 8e, j'ai lu la parole de Dieu. Alors elle plairait et ne mangeait point. Elkana, son mari, lui disait, Anna, pourquoi pleures-tu et pourquoi ne manges-tu pas? Pourquoi ton cœur est-il attristé? Est-ce que je ne veux pas pour toi mieux que 10 fils? Bien aimé, Nabandeli, fin il y a verset 8e, parce que ça, ici, quand vraiment message n'a se fandi. Wana Elkana, zoebisa Anna lobi, pourquoi ton cœur est-il attristé? Est-ce que je ne vaux pas pour toi mieux que 10 fils? Parole de l'Éternel. Wana Moubali a constaté que malgré le sacrifice Yazosala, malgré double portion Azopesa Anna, mais attitude ya Anna ezo changé. Anna zo continué na même attitude ya kolela. Anna zo continué na même attitude ya rozanga kolia. Et nazo préciser que zanga kolia ya Anna ezalaki ba jeûne et prière te. Ezalaki attitude ya mutu moko oyo aza na motema moko attristé, aza blessé et azomi pimela makambo ebele na vie, donc mutu moko comme le roi sans espoir. Et mubali azo tout na lobi, mais na o nga nazo sala, nga nazo déranger po na bana te. Et nazo sala plus que koleka oyo mwasi aboteli nga bana. Nazo pesa yo double portion. Et mubali Elkana ke plus loin, koyebisa Anna lobi, est-ce que ngai mubali na yo naza plus que 2 fils po na yo? Laksi nini? Que ngai Elkana naza na valeur koleka bana 10 ato bota ki bango. Mais malgré nyonso o mubali azoloba, mais Anna a gardé toujours attitude na ye. Parce que Anna avait un problème. Parce que Anna comprenait que lokomoko, que problème o nga na nango, nyonso mubali ako salelanga, et repesa solution ya problème wana te. Yango so mona na makambo mbanda osala ye, mais Anna zo mitika na kolela, et Anna zo mitika na romi pimela kolia. Parce que pona Anna, o mubali azo salela ye, ezalaki solution te, mais c'était une consolation. Parce que ato pesi double portion. Parce que ato talisi Anna bolingo. Parce que ato lakisi Anna kolingi mingi koleka Penina. Mais yango te erosala ke Penina atika rofinga Anna. Yango te kosala ke Penina akoma ko respecter Anna. Pombanda a respecté Anna, il fallait Anna pe azala na bana. Il fallait Anna pe abota. Parce que eloko oyo esalaki que Penina a manqué Anna respect, c'était seulement parce que Anna zalaki obota te. Yango tango mobali azo pesa et même ma double portion, ce n'était pas une solution. Et ako longola pasi ya Anna te, mais yaki juste ko réduire dimension na grandeur ya pasi na ye. Et pour na Anna ce n'était pas une solution. Mais pour la mobali, c'est une solution. Bien aimé. Bah problème yozo traversé. Tu n'as pas besoin d'une consolation. Toi, tu n'as pas besoin d'un soulagement. Mais bah problème na yo, mais situation na yo, et ça n'a pas ça ya solution. Et solution bah problème na biso, et utaka panzambe. Et solution bah problème na biso, et zaka nzambe na pesango. Et nzamba le karananzela prière. Parce que celui qui est capable de prier est capable de tout. Et Anna zalaki na révélation wana. Anna comprenaki que neto kenaka chaque année na silo pona kobonzela nzambe. Malgré nyonso o mbanda osalanga, mais pona nga Anna moment wana ya ko déplacer pona kozala na présence ya nzambe. Ezalaki opportunité pona Anna. Parce que Anna comprenait que secours ya problème nanga et que utaka panzambe. O mobali azo pesa ngai eza ba consolation, mais vraie solution ya problème nanga et que utapa nzambe. Yango tango bazo kende pona ko bonzela nzambe, manda na yazo sepela anyokola ye, manda zo sepela aseka ye. Mais pona Anna yazo mona déplacement na ezalaki opportunité pour esunga ye azala na présence nzambe. Pour appeler des kanaye panzambe, pour solution ya
likambo ya biso eutaka pa Nzambe. Mutu akolingo mingi eza na ba problème su na vie. Mobali akolingo mingi, mwasi akolingo mingi eza na ba problème su na vie. Mobali akopesa solution na ngote, mwasi pa akopesa solution na ngote. Même bakonzi ya mboka siko zali bakopesa solution ya problème wana te. Nyonso mutu mokila ko salela yo na ba certains problèmes na vie, na ba certaines situations na vie, yeba ke kozala solution te me kozala consolation. Na peso exemple moko, mutu aza na maladie ya sida, bazo pesa ye ba médicament ba rétroviro, bazo pesa ye po sunga ba anticorps na ye po elemba nokite. Yebisanga, est-ce que ba médicament ba pesa mutu abela sida? Est-ce que ça peut longola sida? To ça peut soulager. Bien mais mutu aza na problème à cancer. O ayebi ke cancer e bomaka. Ata basali ye ba chimiothérapie, ata basali ye ba ndenge nyonso bakosala. Mais tant qu'azomona situation santé neza ko s'améliorer te, yebisanga médicament nyonso bakopesa ye e kozala solution te me kozala consolation. Yebisanga mwana mwasi oyo aumeli depuis des années, azo simba mwana te, a commis déjà na âge ya ménopause, ya boti mwana te. Est-ce que ata mobali ayebisi ye ke ato boti te nga na lingi yo mingi? Est-ce que maloba mobali ekolongola makanisi wana na mutu na ye ke ti lelo na vi na nga na boti te? Est-ce que mwana mwasi oyo o na vi na ye batikala kobala ye te, akomi ti na âge ya plus de 40 ans, azomona ke bientôt la na okota 50 ans, mais ba fiancé nyonso baobalanga te? Est-ce que soki fiancé mosusu aye ayebisi ye kalobi nga na lingi oka bongo ata na tobalani te me na promettre na kotika yo te? Est-ce que maloba wana et cause à la solution to eza consolation? Est-ce que bien aimé dans le Seigneur, est-ce que parents oyo aboti mwana na ye aza infirme, parents oyo aboti mwana na aza na malformation, mwana aza na handicap, mwana botami na problème ya mutu, yebisanga ata social ezopesa bango mbongo, ata mundele pesaka bango mbongo chaque mois po esunga bango babokola mwana wana bien. Est-ce que mbongo baopesa bango ekolongola baparent wana makanisi ki tobota mwana aza na malformation? Bien aimé, eza na basituation mosusu na vie, ata na mboko ozali leta azosunga yo, ata bazopesa yo mbongo na social, ata mobali alingi yo mingi to mwasi alingi yo mingi, yango te komema solution ya problème na yo. Ezosenga kaka intervention rapide ya Nzambe, ezosenga kaka intervention divine, ezosenga kaka Nzamba déployer ba ange na ye, ezosenga kaka Nzamba tina ange Michael, parce que yende aza expert na domaine ya intervention rapide, parce que yende ange Nzamba tinaka pona ba cas difficile, lokola cas ya Daniel o asali 21 jours asimbi exaucement prière na yete à cause ya ba ange de Perse, à cause ya ba ange ya royaume de Perse. Et Dieu a envoyé l'ange Michael pour débloquer situation na ye. Na sambeli loko a mosali ya Nzambe na vie na yo, situation nyonso oyo nyokoli yo depuis des années, oyo ti lelo mona solution nango te, oyo ti lelo simbi eyano nango te, oyo ti lelo simbi accomplissement promesse ya Nzambe te. Na sambeli Nzambe loko a mosali na ye, exaucement ezala partage ya vie na yo. Na leleli Nzambe lokola mosali na ye, que guérison ezala partage ya vie na yo. Na leleli Nzambe lokola mosali na ye, que intervention rapide na ye ezala partage ya vie na yo. Na sambeli Nzambe lokola mosali na ye, domaine nyonso ya vie na yo, o mutamukili akoka kopesa yo solution te. Nzambe ye moko babengi le pourvoyeur, atelema pona situation na yo, Nzamba secourir yo, parce que Bible zoyebisanga na Psaume 46 verset 1er que le secours de l'Éternel ne manque jamais dans la détresse. Nzamba secourir
secourir yo na mukolo lelo. Nzamba kota bitumba na yo. Nzamba longisa yo. Nzamba simbiso ba resultat. Nzamba simbiso ba solution. Nzamba koisa celibat na yo. Nzamba longola stérilité na vie na yo. Nzamba longola maladi nyonso enyokola yo. Na kombo ya Yesu Kristo. Là-bas sous Mandeblash. Bien-aimé, Anna était confrontée à un défi de taille. Anna zalaki confrontée à un défi moro majeur. Et zalaki défi ya mukiete. Parce que kobota ya Anna, elingaki zale sengo pona Anna na mubali na ye. Mais na foyer na bango, elingaki zale loko moro ya grave mingite. Parce que mbanda na ye Penina, déjà botelaki mubali. Bana ya sexe masculin na sexe féminin. Yango zomona, il fallait kaka Nzambe asale loko tomoni na continuité ya histoire ya Anna. Nzamba pesi Anna mwana moko, oya za différent na bana Penina bota. Orotanga Bible mobimba du début jusqu'à la fin. Oroyoka kombo ate ya mwana moko te ya Penina. Mais Samuel o Nzamba pesaki Anna, azalaki pas seulement un prophète, mais il était aussi juge. Na kati ya Israël, yango somona ya botami na Ramataim, esika oyo papa na ye Elkana zalaki. Mboka moko ezalaki na kati ya ville ya ba Benjamin, mais bango bazalaki ba Levi. Et Nzamba permettre Samuel abotama kuna. Ezalaki na centre ya mboko babengi la plosi de Blash. Ezalaki na centre ya Samarie. Ezaki ancien capital ya Israël, la plosima de Blash. Bien-aimé dans le Seigneur, attitude ya Anna, c'était une façon yebisa mobali na ye. Bolingo zotalisanga, ba double portion zopesanga, eza solution ya problème na ngaite. Mais c'est juste une consolation, eza juste un soulagement. Mais moi, Anna, je n'ai pas besoin de soulagement, mais j'ai besoin d'une solution. Solution à les robota. Solution vinayo c'est le mariage. Solution vinayo c'est la délivrance. Solution vinayo ezako simba mwana. Solution ya problème no ezaba peso mukana. Solution ya problème no ezaba peso visa. Solution ya problème na yo ezaba mari de nuit batika yo. Ba femme de nuit batika yo. Eloko ni mutamukila ko pesa yo. Oyo kolongola ba mari de nuit na vie na yo. Maloba ni mubali akolobela yo. Oyo kokimisa ba mari de nuit na vie na yo. Maloba ni mwasi akolobela yo. Oyo kolongola ba femme de nuit na vie na yo. Naza ko insister koloba. Eza na ba problème sou na ba vie na biso. Eza ka Nzambe na ko pesa solution. Et nyonso mutamukila ko pesa yo. Eza juste kaka ba consolation. Eza juste kaka ba soulagement. Là-bas sous bas de Blash. Na peso exemple moko. Pour comprendre que Anna azalaki na raison à garder attitude ya mawa. Azalaki na raison à garder attitude na wana ya ko s'abstenir na biloko ya kolia. Muto aza na poto. Santé zo tungisa ye. Ba médecin ba déclarer kaza maladif. To aza maladif. Et social mundela lobi. Lokolo za muto obelaka. Tozi mukanda bata maladi topesio. Et chaque mois to ba repeso mbongo. To refutelo ndako. To repeso na mbongo agolia. Bien aimé dans le Seigneur. Oromona chrétienne. Amitiki la situation wana pendant des années et des années. Et do sale kutu sengo. Ado salane musalate. Mais ba futele ndako. Bazo pese argent de poche. Mais ya zoye bate. Nyonso mundela zo pesa ye. Eza solution ya maladi na ete. Eza solution ya problème na ete. O mundela zo pesa yo. Eza juste kaka consolation. Eza ka po ba soulager yo. Parce que yo za déclaré inapte. Mais mukolo koma na solution. Mukolo koma na posa ya solution. Ya problème ya santé na yo. Ne on comprendre que mbongo balexela ko chaque mois. Ezala ki solution problème na yo te. Ne on comprendre que il faut lukelonga Nzambe. Il faut kota na profondeur. Il faut longa na distraction. Ya ko sepela na consolation. Na soulagement au ba pesa yo. Na peso exemple mususu. Pour comprendre c'est quoi la consolation d'Elkana. Mwana mwasi aza na kati ya ndawa libala. Azo bota te. Famille mobali ba tungisa ye. Mais mobali a tungise te.
mobali alingeka mingi, mobali oyebisa sero wana atana no botelinga bana te, me mutema na nge ezalaka pa na yo, nga na kotungisaka o jamais mpo na bana, nzambe nde apesaka bana. Me kaka mobali oyo azoloba no maloba wana, me oyoki aboti na mwasi mosusu libanda. Kaka mobali oyo azoloba no maloba wana, oyoki abandi oboti ya basi mosusu libanda, oyoki azwili mwasi mosusu ndako. Bien aimé, elakisi ke maloba oyo azoloba na yo, ce n'est pas une solution, mais c'est la consolation. Azo soulager pasi na yo. Yango moni malgré azoloba no maloba wana, mais azo bota libanda. Si réellement vraiment azalaki na patience wana, yango se déranger te ndenge yo na no boti te, alingaka boti ya mwasi libanda te, alingaka s'abstenir, akangama na nzambe, boluka nzambe ensemble, po nzambe asimbisa bino mwana, la plosima de Blache. Bien aimé, c'est quoi la consolation d'Elkana? Oh, chez des Blache. Et puis na poto bien aimé, même na Afrique, ba médecin bazalaka tellement clair, osomona muto abela maladie mususu, ba médecin déjà ba yebisi que maladie o bato babikaka nango te, mais toko sala de notre mieux, topesa yo ba médicament oyo banda ko soulager ou bien aimé. Ba médecin balobaka ngo clairement, obelaka maladie ya mutu, bazo mona eloko na mutu na yo te, mais bazo comprendre te ndenge maladie etungisa yo. Ba médecin bakomeli yo bapesi yo ba tablette, bapesi yo ba médicament, bapesi yo ba somnifère, bapesi yo ba kisi oyo soki na butu ba nerf ezatandi omela ba kisi wana po lala bien. Mais on constate malgré ozolala bien, mais soko lamuki pasi no elongo ete zakaka. Bien aimé, ça montre que ba médicament ba pesa yo eza solution maladie na yo te, mais ça juste ba soulagement. Oh, la basumande blosata, losaka de blosite. Bien aimé, c'est quoi la consolation d'Elkana? Nzamba bongisi lo oza en Afrique, nzamba bongisi oza na Europe, nzamba bongisi place moko continent moko o eza zone prophétique pona yo. Esika nzamba bongisi lio opambolela yo, mais diable na manigance na ye alongoli yo na Congo esika ozalaki na vie de prière, alongoli yo na Congo esika ozalaki kotambola na obanga nzambe. Diable amemi yo na poto, parce que voyage nyonso a poto ezalaka te na volonté ya nzambe. Nzambe te muta permetaka mutu nyonso ya poto. Le diable aussi peut te faire déplacer de l'Afrique vers l'Europe seulement pour éloigner la présence de Nzambe, seulement pour azongiso na via lisumu, seulement pour azongiso na via koiba, seulement pour azongiso na via ekobo, seulement pour azongiso na via lukuta, seulement pour azongiso na via ya kozala muta science occulte. Yango somona bato ebele azalaki na Afrique, azalaki chrétienne, mais depuis a voyagé vie chrétienne na ye kenda asambelaka susu te, akoma na ye vrai païen, asalelaka su nzambe te, parce que voyage na ye ezalaki solution ya pasi ezalaki nango na Afrique te, ezalaki pe solution ya ba problème na ye te, mais son voyage était juste une consolation. Au monde à ténèbres tiaki na nzela na ye, parce que vraie solution vi na ye ezalaki ye aumela na présence ya Nzambe, ezalaki ye atikala na zone prophétique esika Nzambe abongisela ye. Bien aimé, c'est quoi la consolation d'Elkana? La plosie de Blache, lo samandele blosata. Bien aimé, ozana mobali, ozana fiancé, nano abala yote, ofane ndako moko na mobali, na kati ya union libre, des années et des années, mobali azobala yote, mobali asimbaka mbongo, me makanisi ya kobala yo ezalaka te, me na munoko na ye, azoyebisoka maloba sukali, ke oza mwasi oleki basi nyonso, na vi na nga natikala kozwa mwasi lokola yote, me abala yote, boboti memi na bana na ye, des années et des années, famille na yo emelata koka na ye te, me mobali alobela koka maloba sukali, me azolinga obala yote. Bien aimé, c'est ça la consolation d'Elkana. Fiancé aux ensemble na fiancé, fiancé asala koka ba promesse,
ayebisako kaka ke akohonore yo. Mais malgré ça kohonore yo te, mais vie ya lisumu entre bino mibale ezokontinue kaka. Mais ye pasalo ka ba promesse nako honore yo, nako honore yo, mais azako honore yo te. Mais par contre relation na bino et comme relation moko ya lisumu, et comme relation moko ya ekobo, et comme relation moko ya impudicité, année après année, bien aimé. C'est ça la consolation d'Elkana. Là-bas sous Mande Blash. Yango anaboyi ko changer attitude na ye. Yango anaboyi ko mitika influencer na consolation au mobile azo ko apporter. Anazaki na posa ya vraie solution. Anazaki na posa ye pasimba mwana. Parce que Anna avait la foi. Yango sotali même na prière na ye. Azoebisa Nzambe prière avec précision. Elsi Nzamba lobi soki ko pesa servante na yo. Mwana ya mobali. Parce que Anna avait la foi que Dieu a la capacité à repesa ye mwana. Et puis d'ailleurs, stérilité à Anna, elle a qui provoqué na etamboli na yete. Alongolo bazemi te pas comme stérile. Anna salaki mabe moko te pas comme stérile. La Bible dit, c'est l'Éternel qui a rendu Anna stérile. Et yango Anna tiaki misuka pa Nzambe. Tangu bazo kende na silo ko bonzela Nzambe. Tangu mbanda zo finga ye. Et Anna somona déplacement wana. Pas seulement aller offrir, mais azomona aussi une opportunité. Yangozala na présence ya Nzambe. Pour ya solo la Nzambe na prière. Parce que solution ya problème nyonso. Et ya raka na nzela prière. Celui qui est capable de prier est capable de tout. Bien aimé, persévérance na détermination. Ya mwana mwasi yo Anna. Yango esali ke Nzamba apprécier foi na ye. Yango esali ke ngolo Nzambe kitalikolo vi na ye. Po soki nga nazalaki Anna. To soki ozalaki Anna. Kokende kobonzela Nzambe. Nzela moko na mobali na mbanda na bana ya mbanda. Peut-être inano lingo ke soute. Parce que Anna sali azalaki na stérilité pendant beaucoup des années. Potango mbanda sobota bana ya basi na ya mibali. Zeme salaka 9 mois presque une année. Non, elle a dit que problème ya Anna. Esalaki beaucoup des années. Mais Bible précisait, elle a dit que Anna azalaki toujours au Kenya bango. Place mon côté balobi Anna aboye au Kenya bango à cause ya buzoba ya Penina. Na yebisa ndeko moko mukola lelo. Nyoso Penina osala yo eza éternalité. Matumboli ya Penina kofingama ya Penina eza éternel na vie na yo te. Parce que nazomona Nzambe kotia Samuel na nzela na yo. Nazomona Nzambe ko exaucer prière na yo. Bien aimé dans le Seigneur, nazoyebisa yo yo muto za na Penina wazo finga yo la plosi de blanche. Bien aimé, qui est Penina? Penina eza mutu nyonso yo lokola ye Nzamba sala engolo azana via bien lelo azomona c'est comme si yo na vie obongate. Penina eza nani? Penina eza mwana mwasi nyonso oyo lelo azongolo akota ndako libala azomona yo muto na obali te ke orobala asute. Bene me Penina eza nani? Penina eza baleki na bayaya ona famille babala bakoma mona bino tina te po bino na mobali te. Ozande ko na ye moko propre makila moko. Mais asale la kozuwa so solo na mobali na ye. Seulement parce que yo na mobali te. Bene me Penina eza nani? Penina eza ndeko nyonso aboti mwana. Elokola yo na noboti te. Apeso kombo komela milangi. Penina eza mutu nyonso oya sekaka yo na situation difficile ozo traverser. Penina eza mutu nyonso oya panzanga sango ya pasi yozo mona na vie. Penina eza mutu nyonso oya sanganaka na bato pona baseka yo, pona batchola yo, po babebisa réputation na yo. Lokola bango bazana mo avance ya vie. Bene me Penina eza nani? Penina eza mutu nyonso a voyager ke na poto. Lokola yo za na Afrique, azo kanisa poto batie mire ke yo koyaka poto te na vie. Yango soki obengi ye, question liboso rotuna yo, osui numéro na ngapa nani. Ola sepela ndeko to solo la kala. Mais lelo na ki mungongo na ye. Mais question na ya liboso. Arotuna yo osui numéro na ngapa nani. Et soki o répondre ye, ke na ebite opesi kombo mutu apesi yo numéro na ete. Oromona ya kati appel a bloquer yo.
atoza ndeko ya famille mama to ya papa na ye. Bien-aimé, Pénine eza nani? Eza mutu nyonso na poto bapese ya mukanda. Akoma kosala, akoma kovoyager. Lokola yo umeli ozwi mukanda te, apesa kombo sans papier. Apesa kombo za tina te. Apesa kombo lobi yo ko réussir te. Bien-aimé, yende Pénine ya vie na yo. Azo seka yo pona moment azo traverser. Maintenant yebisa ba Pénine nyonso ya vie na yo. Que moment yo zo traverser, Nzamba permettre oleka na moment wana. Po yatalisa gloire ne na sima situation na yo. Nzamba bomba ki gloire na sima stérilité ana. Parce que mwana on Nzamba pesa ki ana. Azalaki mwana lokola bana nyonso te. Et Samuel azalaki prophète moko lokola ba prophète nyonso te. Azalaki pas seulement un prophète mais aussi un juge na kati ya Israël. Parce que c'était juste na début ya Israël, na début à l'isolo Israël. Après la mort ya Josué. Bien aimé dans le Seigneur, non yebisayo, malgré moments au traversé, malgré ba problème les olelisayo, malgré ba passion aux homona, qu'on l'aime sa vie de prière te. Parce que la prière était un secret pour Anna. Le plus grand secret à Anna, c'était la prière. Le plus grand secret à Anna, c'était la présence de Dieu. Le plus grand secret à Anna, ezalaki kosopa mutema liboso ya Nzambe. Liboso bana kolela liboso ya mbanda. Liboso bana kolela liboso ya mobali. Mais na moment moko Anna amibendi pembeni, apusani na présence ya Nzambe. Asopi mutema na epa Nzambe. Na peso conseil mukola lelo. Ko expose na ba problème ne pas batu nyonso te. Ko kenda ko lela te pa mutu nyonso pona ba problème na yo. Mutamukila to leleli a peso solution problème na yo te. Ato moni mutu pamboli Nzambe na toucher kwa salango. Mais solution na yo ruta pa Nzambe. Yango so mona bien aimé dans le Seigneur. Oloba ba problème no mingi pa batu. Ole ba peso solution, mais ba panza sango ya situation na yo. Et comment objet ya moquerie, ba comment rotonga yo. Parce que ozalaki na sécurité na vie. O comment oloba makambu no pa batu nyonso. Bien aimé dans le Seigneur, adopter attitude ya Anna, la blossement de blanche. Komesa na situation ozalangote. Komesana na passion ezolelisote. Komesana na ba problème ememi soni na vie na yote. Lele do sala pasi. Ozomona chrétien azo souffrir. Ozomona mutu na maladie. Ozomona mutu na pasi. Mena munoko na ye aliko sambela te. Mena munoko na ye azoloba nini? Azoloba Nzamba za maître ya ta na circonstance. Na mitiki kaka Nzamba sa la volonté na ye. Ozomona mutu na ba problème moko très difficile. Mais oleya luka Nzambe. Ola luka profondeur à prière. Ola mi komisata ami à Saint-Esprit. Pour azwa révélation ya problème na ye. Mozomona mutu aliko sambela te. Azoloba Nzamba rechange problème on ata na ye. Oh, chamandele bosata. Bien aimé, Anna paroye komi lembisa. Anna paroye loba na kokena ngo sambela te. Na kofana kana ndako. Lokola ngate muna provoka stérilité oyo. Ngai na okena nge sika morote. Mais malgré Anna, yete mtazalaki auteur ya maladie na ye. Yete mtazalaki cause ya stérilité na ye. Mais Anna se fatiga kite. Pona komata na montagne koluka Nzambe. Anna se fatiga kite. Pona kokende na olie. O babengi na kombo ya silo. Pona ko se prosterner. Et kokota na présence ya Nzambe. Anna boyi. Kozala influencé na maloba. Na ba double portion mobali ya opesa ye. Parce que ce n'était pas une solution. Mais c'était une consolation. Yango na te ya yo. Ne te laisse pas influencer par la consolation d'Elkana. Mutu azana posa te azala influencer na consolation. Mutu azana posa ya solution. Et kazana posa te ba pesa ye ba soulagement. Eza mutu yo alukara macha dimension ya vie de prière. Yango ne vie ya Anna. Yango ne secret ya Anna. La prière demeurer dans la présence de Dieu. L'applaudissement de blanche. Balali même na kati ya temple. Bazongi mukolo lobi. Parce que Anna oumela ki na présence ya Nzambe. Yango même Yesu oyebisa ba disciple. Na Luc chapitre 18. Pour talisa ba disciple na parabole na ye. Ayebisa bango ke
Voici pourquoi vous devez beaucoup prier. Voici pourquoi vous devez prier et de ne jamais relâcher. Parce que solution est à la prière. Au cause d'un problème, mais on a posé intervenir. Tu dois rentrer dans la prière. Même Daniel, pour l'intervention rapide, il y a na prière. Même Yesu, tant le diable a réclamé Pierre, Yesu a dit c'est Pierre à l'obé. Le diable est venu te réclamer. Alors que mais moi j'ai rigolé. Alors que ngape na lala na ngapongi. Mais Yesu alobi moi j'ai intercédé pour toi. C'est lui qui est capable de prier, est capable de tout. Ozana ba problème ele lisayo. Ozana makambo esalo passe. Ozana ba situation zotika yote. Bene me komi lembisa na vie de prière te. Komi tika te batu ba yo kelo mawa. Mutamukila yo kelo mawa erosuka kana mawa. Mutamukila yo kalikambu na yo ake asekio. Mutamukila yo ka problème na robeta lisolo pa mutu mususu. Mais ce que fandi na présence ya Nzambe. Mais ce que luki Nzambe na profondeur. Bien aimé Nzamba ya nolanga na prière. Bien aimé Nzamba ya nolanga na prière. Bien aimé Nzamba ya nolanga na prière. Losaka mama. Non yebisa ndeko moko mukola lelo. Ne te laisse pas influencer par la consolation d'Elkana. Mais change ton attitude. Change ta manière de chercher Dieu. Change ta manière de prier. Bakisa ba nombre des heures na prière. Ou met la mingi na présence ya Nzambe. Parce que la solution ne vient que dans la prière. Tangu Nzambe ayanolaki Anna, ce n'était pas à la maison, mais c'était dans la présence de Dieu. Les bien-aimés prières, ils ont la capacité, la prière, ils ont la capacité, la glossie des malaches. Nzamba salongolo, yo mouton mesana na situation pasi na yo. Yo mouton mesana na problème elelisa yo. Yo mouton s'inquiétera sous na makambo ba sekela yo. O milembisa na vie de prière. Na sambeli Nzambe pona yo. Molimo santo a telemisa yo. Molimo santo a fortifié yo. O telemalisu na prière. O mentalisu na prière. Parce que c'est dans la prière que Dieu dépose les solutions. C'est dans la prière que Dieu dépose les résultats. C'est dans la prière Nenzamba tiara biyano na ba exaucement ba prière na biso. Na kombo ya Yesu Christo. Amen. Que Dieu vous bénisse. Ciao, merci.